Na s'attendaki te na nde okende kaka ntango nakoti wenge, le roi de la forêt ayebisinga fo yaka chaque jour na palais kuna maka na, na kulutu wana. Kulutu wana ntango aye sikoyo ayembi na biso, abaki su baplan mosusu ake nango trop. Bon, ça va, oyo mpe ça va, oyo tia yo kasi oyo tia yo kaka tia yo. Bonsoir, abonnés tout à Vérité Universelle TV. Moi, votre humble serviteur, Maestro Erokano, le maître de la presse congolais. Ndenge naloba toujours na Vérité Universelle TV, vous n'avez jamais décidé, vous êtes toujours à la page, dans l'actualité, tous les dans le monde entier, au musique, théâtre, sport, au day, vous êtes toujours branché, scotché à événement, tout vous êtes toujours dans l'actualité, à la Vérité Universelle TV. Nakoleka mbamo te sana pesa mbote na patron na ngai. Ye nabengaka ye mikolo patron millionnaire, grand monsieur quoi, boss de boss, boss de boss, John Simau. Napesi yo mbote esika ozali, motema ya mama Micheline Mishokoto. Napesi bino mbote esika boza. Nakobosaka jamais kopesa mbote na ve na nga Abraham Matimbo, papa na Judith Matimbo. Napesi yo mbote esika oza. Napesi mbote na ve na nga Fiston Bonyanga, papa Poma 5 étoiles, Fondation Bonyanga na kati ya Kini. Napesi bino tout bambote, sans oublier ve na nga Guy Makoda, le véritable et l'unique tendancier du monde entier. Napesi bino mbote esika oza. Lola Queen, ndeko na ngai ya kati, napesi yo mbote esika oza. Na artiste préféré na bino tu, moto bolingaka na nkombo ya Parfum d'Hiver, abeta lisolo ya carrière artistique na ye. Mpo mbala liboso toyambe na Vérité Universelle TV, abeta masolo ya carrière na ye, ya chant na ye, parcours na ye moma, tosola yango. Sans oublier, napesi mbote na HD la merveille, Benji la yaya ya Lola Queen. Napesi yo mbote, Chacha Queen. Napesi bino mbote esika bozali. Sans oublier, nakobosana jamais Bibish Kaluba, l'américaine, oyo ya ngai ya kati. Parfum d'Hiver, bonjour. Bonjour, grand journaliste. Bonjour, na, le big boss, le roi de la forêt, patron na nga. Bonjour, na maman Sideshi Mampata, la maman de Exaucé de Glady, la maman de Wenge. Bonjour, na batutu bolingara, le roi de la forêt, bolingara Wenge, musique à maison mère. Pe bolingara Parfum d'Hiver, le fils du roi, l'homme de sang conquérant. Oui, merci beaucoup, Parfum d'Hiver. Avant nabanda vraiment émission na nga, napesi yo félicitation makasi pour chanson Mo R mo ekende ekende, mais pour l'instant pende ekangi kini. Félicitation, artiste. Merci à trop, maestro Hero Kano, merci. Nga nalingaka beaucoup plus bino nde bato ozalaka na kati ya chronique musicale, ndenge botambolaka par rapport à basondage na bino, bolobaka na bandeko ndenge nini œuvre ezo se comporter na marché. Donc voilà quoi. Bon, nga na osenga monde entier na yo, excuse nga, tobeta masolo toya maison mère, mais tobeta mingi masolo ya carrière artistique ya Parfum d'Hiver. Ça veut dire quoi, Parfum d'Hiver abanda musique na nini, abanda musique na orchestre nini, ti tosuka na maison mère? C'est pour ça tokobanda comme première question nanga: Parfum d'Hiver abanda musique na nini mpe na orchestre nini? Voilà, président, mbote na Saladin, le tenant du titre qui promet, qui réalise. Donc masala na Paris wana, namoni bongo pe Clément Muzolo Gento na Londres, puis Francis Eweta, papa Chansard, l'homme du moment. Ouais, musique, c'est vers les années, donc na banda oyemba depuis bomwana en fait, mais en âme et conscience nde pena que non, musique pena ebandi na collège Saint-Joseph Elikia vers les années 96, 94, 95, 96, babilo mwa bongo. Donc voilà, na collège, tellement na kati ya collège toyaki na groupe ya musique. Oyebi, na baécole conventionnelle catholique mingi ezalaka na mwa badiscipline oyo bango baencadraka. Donc nazalaki mpe na kati ya groupe ya collège, groupe musical ya collège. Et voilà, tobande wana, tobande mpe kaka kointerpréter beaucoup plus banzemba bawenge kaka nde ezalaka. Et toévolue, et puis après wana, après kosisa bachik, fallait tosala na biso groupe na biso moko boye libanda ya collège kaka nde ezalaka. Tosali groupe moko. To mwa moke, tokoyeba na collège eliki ya banzembo nini pene ya Wenge otika nango na motu, obanda oyemba yango presque na chaque temps? Ah, ezalaki banzembo, eza banzembo mo ebele. Batalaka Wenge à l'époque, et donc banzembo na mo ebele, banzembo ebele. Ata moko ozwelo na motu. Héritier Itele, mozwi ya pasi ayebaka pasi ya baninga. Soki lelo nga nakomi boye, ezali baeffort na nga moko mpe babénédiction ya Nzambe. Mbongo nakozwa, Héritier, mokano ya Nzambe. Héritier Itele, yoka, yoka kolela ya Weransone o, yoka, yoka kolela Flavien Kime Timote. De Chris Mbuyamba. Ah, donc ça parmi banzembo oyo tobandaki koyemba à l'époque na collège. Et voilà, Maison Mère ekoya vers les années 97. Biso mpe kaka na bachiki kaka nde ezala, tozocontinue, tokomi na répertoire so ya Maison Mère, kointerpréter kaka nde ezalaka. Ya après tokosala groupe na biso. Ntango tozwi badiplôme, fallait kosala groupe libanda ya collège. Tosali groupe na biso, Eclipse Musica, na bamasaka nde ezalaka. Ngai naki à l'époque président ya groupe yango. Toévolue na biso na bamasa, mais nde nayi na first class na orchestre na biso wana, masa moko boye toya koyebana na ye, kombo na ye Tony Shege. Nalukaki fort lelo parce qu'il fait partie de mon histoire, hein, ya carrière na ngai nabeta. Tony Shege, bazoluka yo. Soki oza, soki otala émission, bato bayebi Tony Shege, Parfum d'hiver, aza mpena na bosenga na ye. Donc aza mpena moko ya bato baobeta peut-être lisolo na nga mpe bien, parce que ye moto ayaki koluka ngai, yebisi ngai: "Yaya, yo faut ya first class." First class ezalaki pépinière ya Nouvelle Écriture, hein? À l'époque Molokai. Yebisi ngai: "Yaya, yo faut ya avec ta voix, so oye, ezala mpe bien." J'étais un peu réticent par rapport à offre yango na bebandeli, mais oyebi, quand le destin t'appelle, ezalaka mwa makasi to oleka ta force na biso moko. Naye kokende, natiki orchestre na biso wana, naye kokende first. Sika esika ozalaki président, oke esika oyo moto akokonza o. Danger tala wana, ye orchestre ya baquartier, tout ça, na ndenge ya mwana kaka. Naye okende first class. First class kuna, tobandi mpe koévolue. Naye osala connaissance ya masa na nga moko boye ya Ndundu, Ladi, mpe ya son âme, akufa. Ouais, wana oyemba lokola président Lacoste boye. Ah, voilà, yo yebi histoire quand même. Namoni mpe oyebi histoire. Donc soki otali siko baimage, bapassage ya badifférent passage ya na baémission ya master wana, tozali souvent kozala biso mibale ou bien biso misato. Donc ngai, Ladi Couleur, na master wana oloba Tony Shegi, mpo ye azalaki animateur. Bota yango wana, no? Voilà. Donc soki olandeli, omona. Vocal na mutu oza nango, mpo bato ebele bayebi ye, même so kombo échappé bango, mpo ndeko mpena akota mabele ba 3 ans, 4 ans passé, non? Ba 5 ans passé. 5 ans passé. Nayebi te soki ozongisa bato mwa vocal yango susu. Mon père m'avait prodigué du conseil avant que le bon Dieu prenne son âme. Ne te précipite pas doucement dans la vie, comme la tortue dans la vie, lentement, doucement, caméléon mpona ya. Hey, hey, nga nabeli nde bolingo, tenele becheme tenele uu pour déraciner tout ce qui est comme un blocage, bâton dans les roues, comme un blocage, tokolongola bâton dans les roues, oh là là, en focal wana. Mais azalaki vraiment ando oyemba bien, c'est pour cela président Lacoste azwa eloko wana. Merci beaucoup. To avancé na biso, toyebi mingi no wana te. Tobeta na des Parfums d'hiver à zéro ti lelo na 98 po tikaka na 2 % poko masa. Donc to avancé na biso. Donc master wana, toyokanga na ye na toyokama nde na first class. Ayebisi ngai: "Ye na timbre na yo ezala kitoko trop. Soki nakutanisi yo na cousin na nga moko, abi cousin na yo, cousin na nga moko abeta na Maison Mère nani?" Ayebisi ngai Lacoste. C'est par le truchement ya master wana nde nayako Lacoste, le voyait à la télé par rapport na Maison Mère. Tondo omona ye grâce à le président Werrason, tondo omona ye nde Maison Mère esalemi nde bazwi bango, tout ça. Parce que personnellement boye, c'était grâce à master na, mpo ayi ndeko na ye. Tongo travaille baplan, tokotisa mpe kaka baplan nde totanga plan moko ya masa wana. Donc biso mpe tokotisa mpe baplan mosusu, ekotakota mpe kaka ndenge ezalaka. Totravaillaka, ye atravailla nde na Maison Mère, biso mpe totravailla suka na first class, mais na ndenge apale aire moko tobosaka. Neti vocal nini to bilo mosusu okotisa kotisa président Lacoste, oyo eza pene ya yo, neti ya moto oyo nasali vocal ne tout le monde ayebaki, mpo ando oyemba wana baécran, neti ya yo ezalaki neti nini président Lacoste ayemba na Maison Mère? Yango nalobi, nalingi kobeta masolo wana, nalinga soki kobeta masolo wana te ke napesaki boye, napesaki boye. Nalinga soki kobeta masolo wana te, parce que lelo makambo eza ba sans concurrent, lelo eza makambo eza Wenge Musica Maison Mère. Naobeta histoire du passé par rapport ya parcours na ngai. Babiloko eza ebele oyo napesa, eza pene ebele. Bato bayebi, bayebi. Bo biso toyebi te. Biloko bato oyebi te, naomona so naobeta yango, eza lokola nazozongisa ye na ndenge. Voilà, comprendre. Donc tellement motu ezosala, donc tobeta beaucoup plus masolo ya le présent. Donc voilà, tokomi kotravaille. Puis ntango ya olongwa Maison Mère, aye obenga sikoyo kini nde nini, naosala groupe na nga boyeboye, banini, faut Parfum d'hiver azala na petit na ye wana Ladi Couleur. Abenga fe na nga moko boye, donc nabengi oncle, mpo aza masa ya oncle na nga moko boye, bijouterie Kalema, na dédicace ye mpe na Piloli. Donc abengi ye nde nini, en tout cas faut apeti wana kaka banini. Parce que ndeko na ye Ladi Couleur, toloba Ndundu wana, ye boyaki, parce que bayi na mo baconflit ya famille par rapport ya makambo ya vocal wana, ecréaka baproblème, parce que tosalaka album moko boye à l'époque, ebima te. Sikoyo na album yango toyembaka mpe na kulutu wana. Kulutu wana, ntango aye sikoyo, ayembi na biso, abaki su baplan mosusu, ake nango, ake yemba yembango kuna. Donc ebimi kaka ye, oyebi kaka, mais baplan tondo olambaka nde ezalaka, ecréa sikoyo baproblème. Ntango asali orchestre, non, bapeti wana banini, ndeko ne aboyaki. Nga naye kokende, voilà. Ntango abi na nga azala na ya Kine comme ça, so na ye Kine mpena nde makambo eza nde ya Kine. Nasali mpe orchestre na ye, voilà, toévolue ka nde ezala. Nasali 11 ans kuna étant que chef d'orchestre. 11 ans? Ouais, 11 ans. Nasali na 11 ans, de 97 ntina olongwa na nga na compte kaka na maison, mais daya na oke 2 ans. Osali mpena 11 ans? Oyo motema monene. Na ba 9 mois, ba 10 mois, président Didier Lacoste asala na bapoto, ba 3 ans na bapoto, mais ozalaka wana. Yaya, ba 3 ans, ba 2 ans na bapoto, biso ozalaka na Kine te. Oyebi, motu so oza na ambition na yo, na calcul na yo, omonaka osalela yango, osalela yango. Donc c'était un peu ça avec moi. Tobanda na biso bien kaka nde ezalaka mpe ya kokóma na ba 2 ans na bapoto. Vi azalaka te, aka nde na poto, biso na Kina awa. Donc 2 ans, talaka nga nde naza awa, navivaka na ndule. Donc oza na petite famille, il faut nourrir, oza na makambo ebele, faut sala car mpe, faut tia mwa carburant mpo tambola, tout ça, makambo mo ebele. Donc esengaka il faut ozala mpena en activité au fait. Donc voilà, et 11 ans après, nayomonaka te en tout cas. Mais na kati oyo te, pardon, na orchestre ya vie na biso Didier Lacoste, otya bavocal, otya bachant, comment? Nakoma banzembo avant na kutu asala orchestre. Tokonda fournir déjà na ndenge ezalaka, bavocaux, banini banini. Siko ntango asali so orchestre wana nde topesi siko nde banzembo. Bo nzembo officiellement ya yo otyaka te, omonaka bakomi Parfum d'hiver? Nzembo oyo eza officiel emaki neti yanga, emai epke ya ngai, ezala Inexploré, oyo nayembela Francis Eweta, Papa Chansard. Inexploré, bato so babeti na internet, babeti Inexploré, baomona nzembo wana. Wana nde ebimaki na nkombo na ngai. Me banzembo ebele ebima mosusu kuna, okomi kaka, opesi kaka. Bon, ngai nazosenga Parfum d'hiver pardon. Sepelisa moto oyembela ata nzembo boka te, mo extrait ya nzembo oyembelaka epa vie na biso Didier Lacoste. Oyo napesa mpenza kuna? Te, oyo oyembelaka. Francis Eweta. Ah, d'accord. Histoire ya vie na ngai soki na équation susi ye mpona mobali oyo nalinga na motema, Francis Eweta. Pasi yango oyo esali bapota na motema, ebimisi makila, makila esali baérosion, baérosion tumboli bampasi, kasi alingi emema vie na nga na lilita. Francis yelobaki bena man ben gasigas, nakanga motema, un jour yo kozongela nga. Janobi nanu na regrette, otiki nga abandonné à mon triste sort, mawa na ngai. Donc Francis Eweta, nzembo nayembela yango. Mais barumeur ebimaka seyo wana, chant oyo nde esombisaka car, non? Ah, makambo ya car kutu ezalaka kutu même avant chant oyo. So s'informe pa bato bayebi soki makambo ya car, ngai na période ya car na tie na signé kuna o titre oyo te, nde na paya car kaka ndenge ezalaka. Car wana blé? Oyo kutu oyebi ya blé, mais bakoba mpe ya. Donc voilà, wana na paya yango ka nde yaka na courage na ngai, tout ça. Donc voilà, ya kutu ya ngai na période ya mwa car avant même kutu déjà natia titre, natia titre kebima na nkombo na nga, po mosu ebima na ndenge ya système yeyo te, mais na ndenge mpena ya système ke yo, bon, opesi mpe mwa trop, bazwi trop. Bon, ça va, oyo mpe ça va, oyo tia yo, kasi oyo tia yo kaka, tia yo. Mais barevenu nango mpena ozwango ya nzembo oyo ya oyembela Francis Eweta? Des fois tetaka l'homme du moment, l'homme du moment, eh, ya sololaka l'homme du moment Francis Eweta, napesi ye mbote, asolola na ngai. Et voilà, yango moni na kobwaka esu na machine à voter, Francis Eweta Alpha Ntsumbu. Yango mona bwaka mpe na machine à voter, mpo a motu moko boye acomprenaka. Pourtant nakie maison mère, apesi ngai place mpena fale mpo nyata yango wana, yango wana mpena place fale okende mpena na olela depuis kala, yango wana. C'est bon. Sikoyo tobeta masinya masolo sikoyo ya maison mère, po tobandi mwa kala, babenga mwa rétro, tosoli mwa le passé ya Parfum d'hiver, oyo aza parmi bameilleur chanteur ya Congo lelo na kati ya maison mère. Kokota no maison mère, complication ezalaka te? Nde toyoka lisolo maison mère 12 onini yo, complication ezalaka te? Clément Muzolo Tiento na Londres, hein, Idriss Atonda, médecin sapeur, Dieu Ntsuka le courageux, Maman Donna Monica, maman sociale, les super de Ranson, ya yango wana batie Rongonda, puis ba Paola Mbiavanga ya bino yango wana. Bon, en fait, maison mère na calculé yango depuis kala. Calculé yango depuis kala maison mère, mais comment okende? Na mona que non, fallait nazwa temps na nga na se préparer pena bien pour que na kende pour rater te. Nde balobaka: ce qui se prépare bien, ce qui se conçoit bien s'annonce clairement, les mots pour le dire viennent aisément. Wana ezalaka na domaine littéraire, maintenant na ndenge mpe ya bomoto boye, na ndenge ya vie boye, soki opréparé, ozwi temps na opréparé eloko, probabilité ya échec ezalaka na mwa se. Donc nakendeki, nakeluka chef Papi Kakol se bondo ya machine, napesi ye mpena mbote, puis napesi ye su merci, parce que na canal na ye nde nazwaki directive nde moto ayaki na ngai na maison mère, abi na ngai fo osalaka test mpo makambo yango ekende bien. Bon, jour yango nakendaka komoni na palais, ezalaka un certain samedi, hein. Ayebisi ngai bi donc c'est bon, problème eza te. Bongo oya le mardi, comme ça toyoko na coulisse. Mercredi toprésente oyo liboso ya le big boss, le roi de la forêt, na public nyonso la zamba. Soki osali boulot nango bien, bazwi yo. Et puis le mardi yango, ntango tokutani samedi, dimanche yango kanda ezalaka. Nabengai, napesi ye mbote boye: "Yaka, yaka." Memanga na Kinkole banini, donc tobeta tuna mama Linda, napesi ye mbote. Donc voilà, bifo ya mardi, mardi yango mpe nabima na ntongo boye, mama na mbula jour yango. Nabima mbula, mapambolo esokola. Nabima na car boye, nakenda kosala accident na nzela, na denda na ravin moko boye wana. Nayebi so etumba relais ya car, donc ti badépanner ngai lia journée mobimba, nazwa su ntango okendela zamba te. Namoni kaka masa okuta asalaki, totutana na ye doli, ayebisi ngai bi: "Mais chef azelaki yo, tout ça." Yanga bi: "En tout cas ye, nazwaki problème na nzela, moya koyesaki te." Et puis naye okende mercredi yango, bien que albert nanga babandaka mardi, après mercredi nkanda ezalaka. Nake kaka mercredi ndenge wana na petit na nga Choix Michael Pondi, et puis na Adu Atalusu. Nake, nakoti la zamba, chef amoni nga: "Mais na bayeno ya depuis lobi, oye na otenga bi chef, nakutana na problème bobo." "Et bon, ça va, faut yaka mardi wana." Ngai ça va, navandaka, natalaka ata rep yango, napemi mpe na ota rep leta, napemi na ota rep boye. Banoko bazalaki na la zamba wana, basénateur, baparlementaire, bato. Oyo osoteka face, moto amona kaka émission mo, osala test aza. Yo oyebi, donc bato na la zamba wana, makele bandi bandi: "Oyo osala test, parfait d'hiver, osala test." Tozoleka te, nayaki mpe na nasala test, mais tala, nayaki lobi, nayaki te, rien, faut saka test lelo. Makelele ebanda, le roi de la forêt azoyemba boye, bato baobela parfum d'hiver. Akati nani, boloba nini? Atuni chef, atuni chef nini, chef abi: "No, petit moko nayaki na ye lobi, fala ye lobi fait boye boye boye." Expliqué: "Ah bon, ça va." Lokwa aza wana, asali amata nde na mati na bandi opesa nde la zamba etelemi. Et le roi de la forêt abi te: "Tozwi yo na orchestre, kota na orchestre." Yango wana 2 mois formation kaka boye na palais ya boss, ya big boss, bamoko tia nzembo. Donc merci le roi, parce que je ne m'attendais pas, mais opesanga chance na opportunité wana. Lelo sans concurrent, makambo. Na album ya Maison Mio tobima, tokoyeba otya combien de vocal? Na album oyo na formidable, à part nzembo, natie trois solo vocaux. Est ce que bato bakoyoka yango? Balandi mpena, balanda maestro Erokano, babone ya Vérité Universelle TV na bato balinga yo mo parfum d'hiver, bakoyoka banzela parfum d'hiver akenda na bango? Ouais, neti na machine à voter, nzembo ya président Golf Kizola, nasala mapose koma richesse. Golf Kizola, yo tikela ngai mbongo to bomata na banque, bolingo emonana na miso bato. Parfum d'hiver ae Ben Mukasha lembwela, à toute action y a une réaction. Ninyo sali Fredi Ngoma po akoma boye, ninyo nyokolinga Yuyu Clinton, Astrid Mambweni na Suisse, Bertin Mosala, nazala élu ya motema na machine à voter, Francis Weta, Alpha Ntsumbu, Francine Mikoko na Paris wana na machine à voter. Na ye na le chemin de l'amour, nzembo toyembela mama Claudine Kino, nasali nani akoboya Claudine Kino, femme en espèce, bakolobelela bozwi na ye uta na Nzambe. Dunia safari na Mariane Kino, bayebisa yema ata balobi yo kolandaka te. Kinwa Nzambe asala yo na rasa bangelu mobeti na mina Adrien Kiala, baconfirma ntambo ekino alobaki ye mokolo ayaki chez bapère na mère na biso, ndako mobimba etondaki na solo ya jardin d'Eden. Na ye na nzembo ya président Pichu Mbongo, nasali pasi ya bolingo, nasimbisa nani Weransone. Lobi nazalaki na malheur, lelo ebongwani bonheur. Johnny Chris, Dr Nzundu, papa na sublime, basusi ekimanga mpona bolingo ya Pichu Mbongo. Tuna Gervais Katende, Diensuka, Idrissa Tonda ye. Mais si tu savais la valeur que je donne à ton amour, Mokonda Adrien Pati Vicentoin. Ouais, je dis merci beaucoup à toi. Je dis vraiment merci, merci parfum d'hiver. Mosala pene yango mongo epesa makambo. L'heure banosako na Maison Mère parfum d'hiver otya champ, baninga bokota na bango bata moko, baréaction na bango ezalaki ndeni? Mpe réaction na yo moko moto ezalaki ndeni? Ngambo nga mona mpe na satandaki te. Nanda okende ka ntango nakoti Wenge, le roi de la forêt bisinga fo yaka chaque jour na palais kuna ma campagne. Libandeli kuna okimakima, moko mosusu kaka na obimaka boye, namonaka maître le roi de la forêt abenga, mais presa obenga wana: "Ah, mais yo nayebisaki oyaka na palais, ozoya te mpo na nini?" "Ah, non boss, lobi namona na palais na 8 heures." Et puis c'était parti. Donc 2 mois ya formation, moko mosusu kaka na ya boye, bon. Le roi atuni nga be, omeka mpe, okoma mpe banzembo? Nga ah, namekaka, na débrouillaka. Talaka, le roi de la forêt, nga bi na débrouillaka, hein. Ah, meka nani, nabandi kamba: ma vie était sans toi comme un nuage gris, j'étais seul souvent. Ezalaki nzembo osomba kala, evanda na motu? Te, nga nasombi na nzembo te, ata vocal na nasombi te, papa. Nayebi so teke na parcours, nabeti lisolo ya parcours ati ke tokomi mpe mwa ndambu mpe. Ezalaki nzembo okoma nao déjà, evanda nao na Bacha ezali, tokomaka komaka na biso kaka. Un artiste, ata mwa deux trois phrases fo ezalaka, tokomaka komaka na biso déjà. Donc ntango nabeti vie, vie atalinga bi elingi oloba nini nzembo yango? Na expliqué ton prese, elingi eloba boye boye. Abi ah, c'est très bien, nzembo oyo ezokota na formidable. Abisi ingénieur na ye, po azala na studio nde na palais. Ayebisi ingénieur na ye: fungola studio wana, mwana azotia nzembo. Obike naomona ngo ndie ndoto naka nde olobi, naomona ngo ndie ndoto. Nakoti mpe natie témoin. Abisi nga, abengi guitariste na biso Gino Bas, azalaka jour yango, atie témoin banini, natie témoin nzembo. Ah, abisi nga: mais pourquoi mbimbi yaka na français? Nga bino bon, souci na nga mpene yaka bamoni biso toa na pays mo francophone, et puis na monde toa na mwa deux langues mo ezalaka mwa ekotakota mwa trop, eza français na anglais. Donc nalinga sikoyo baœuvre lokola nazwi chance ozala pembeni na yo boye, baœuvre mpena. Donc ata place olingala ekomaka te, mais bato moto ayoki acomprendre nzembo elingi oloba nini. Abi c'est très bien, c'est une bonne chose, mais kotonga mpe mwa balingala et identifié étant congolais. Et voilà, nazonga parler, na rectifier mwa place mosusu ya mike mike, na change yango, natia na mwa lingala et puis sans congolais. Parce que réaction par rapport à bamasa, bamoni Wenge eza guerre d'esprit, eza makambo ebele. Wenge wana, babobi Ronaldinho, tala bato ebele ebele batie kutu te, mais bazwi kaka yo tia chanson. Donc motema motu sanduku, hein, motema motu sanduku. Mais bon, lokola le roi ici a validaki déjà, donc c'était l'essentiel. Et puis lelo, je pense que le roi de la forêt, place aza, il est trop fier. Il y a choix to il y a orientation, il y a makambo asala en sorte que apesanga nzembo po nzembo. Merci na bacomédien nyonso mpona otala na ba différents na ba différentes séries télévisées. Nazomona mpena nzembo ezobetabeta, oyepa neto mavungu, nzembo ezobeta, oyoka en tout cas un peu partout, tozoyokaka esa bien. Est ce que balandi ya Vérité Universelle TV bakoyeba nzembo yango eza dédié pa nani, oyembela yango nani? Mpo nga nayebi na ngai, d'autres personnes bayebi ku te. Nzembo eza boye, oyembela yango nani nani nani? Mpo nzembo yango bafrançais ebele, mosu akasa lokwa nzembo mondele yango nange nayeba, mosu oyo apprendre bango nayembela moto ngandi eza nzembo boye. Ouais, donc titre nango déjà Sans concurrent. Donc Sans concurrent eza titre ya nzembo nanga. Nayembela yango Hugues Nzinga Mvandu, dollar rouge, Black Panther, prophète pigeon, papa mobimba, motema ya mama Ondi Molisho, la brésilienne. Na bandeli nzembo nanga, titre yango Sans concurrent, nayembela yango Hugues Nzinga Mvandu, dollar rouge, Black Panther, prophète pigeon, le cœur de mama Ondi Molisho. Ye nde na dédie nzembo wana, Sans concurrent. Ah. Mais se mo mpepe kaka Hugues Nzinga Mvandu akweyaka, azonga na yezo, azonga ya makambo, ezonga yango normal. Talaka degré qualité ya clip. Donc il a misé pour clip wana esalama. Tokoloba bamontant te, eza utile te, mais tala clip, ocomprendre mpena non, paquet etiamaki pour que clip wana esalama. Et puis promotion kutu tolobela kutu te. Donc merci na le roi de la forêt, parce que je ne connaissais pas Hugues Nzinga, nayebaki ye par le canal ya le roi nde abranchaki ngai na Hugues Nzinga. Biyo fo oyembela ye, ye Hugues Nzinga, parfum d'hiver ye. Et puis voilà, c'était parti. Apesi makambo, apesi na connexion et donc voilà. Bon, bato balobaka kaka bozwi ya mutu, biso toza wana te mpo tobanda kolandela yango to nini, mais je pense que œuvre wana na clip wana e répondre na makambo outi oloba. Oui, nga napesi yo félicitation mpona clip 100 mpena. Donc ebandeli ti soki jeune yango deya kitoko, bien habillé, accoutrement, place kosaleli clip, donc ça va. Quant à moi, namoni ke tokomokoma mwa suka. Oyokisa bato chant, bayoka yango ata mwa 10 à 15 secondes po to évolue sur mamba Zénith ozoya kala mingi te. Ma vie était sans toi comme un nuage gris. J'étais seul souvent, mon cœur assombri. Mais depuis que j'ai connu Genzinga dans ma vie, motema nanga ekoma temple ya bonheur. Angengaka nde lokola mizoto likolo, lakisanga nzela nalandaka ya natambola pene na yo sans m'éloigner d'un pas. Bolingo na yo esilisa souci na nga. Je n'ai pas assez de mots ekoki kotalisa yo ndenge nalingaka yo, Hugues Nzinga. Une chose est sûre, pour toi je suis sincère. Kitoko na yo terminus miso nanga. Donc Hugues Nzinga Mvondo, asepeli. Ouais, merci beaucoup. Je dis encore merci à toi, Parfum d'hiver. Tu es masolo Zénith de Paris. Pour rappeler bah, tout date, il y a concert en Zénith. Dunia Safari 3 fois 5 made in Italia. Mama Lina Fukiao, Mama Lina Fukiao. Napesi yo vraiment bambota trop. Donc le 12 juin 2021, juin yango ya année oyo. Donc 2021, donc le 12 juin 2021, Zénith de Paris. Pour la cinquième fois, le roi de la forêt azozonga lisusu. Esalinga mpona mbala liboso yozokende. Voilà, vous comprenez, biso tana biso batambala liboso, mais le roi de la forêt aza moto ya cinquième fois na sala yango, donc amaîtrise yango, donc ekoma lokola nayebi te. Pour la cinquième fois, merci, parce que 10 ans après na makambo elekaki elekaki, yo oyebi. Donc sikoyo le 12 juin, bato bacomprendre spectacle wana, nayebi te. Chetemba kutu oyo bamonaki ezali moke, baomona mina ata fois 10. Ouais, c'est bon, merci beaucoup, Parfum d'hiver. Nini opensaki na actualité, na début ya carrière, na nyonso nde tosoli, opense na motu ke nga maestro Erokano na kopose comme question, mais natuni oyo yango te? Bon, baquestion osilaka te, hein, mais je pense que okoki kotuna, otuni baquestion esilaka te, baquestion ozalaka kaka ne tellement musique congolaise eza vaste, surtout quoi, surtout Wenge Musique ya Maison Mère eza na matière ebele, donc ozanga. Nakeno mpena sans polémique, mpo na bi yolingaka no polémique te. Nakeno mpena ndenge yolingaka na tio mpena l'aise. Yebi nga toke na polémique na okimona ke boye, donc nzela wana mpena naleka yango mpena mwa trop te. Nga nalobaka no souvent que démarche na nga pour se faire remarquer ezala nango kofinga bato te, ezala te kobanda chrétien bato, kobanda oboya bato mpo bato batiangaka te. Mwa boulot na nga, mwa ndambu naza nango, puis le fait ozala pembeni na le roi de la forêt, je pense que c'est l'essentiel oyo ekopermettre bato badécouvrir nga. Le roi de la forêt azanga bato ebele à travers le monde, bafanatique ebele. Soyaka mission Werrason, ata mosu alingi atiaka ata otiaka po atala acomprendre ngai na baœuvre. Le roi de la forêt na album na ye lokwa formidable, ndenge apermettre nga natie nzembo, natie basolo vocaux, papa, les gens continuent à me découvrir jusqu'aujourd'hui et voilà. Donc naoya kofingaka bato kaka d'emblée pamba pamba boye, nayebi te, condamné bato te, mais eza ndenge na nga. C'est bon, merci, Parfum d'hiver. Tokoma vraiment vraiment na fin émission na biso. Message nini okopesa na fan na bafan tout ya Maison Mère? Message nini okopesa na bacollègue no ya Maison Mère? Message nini okopesa na ye moko, le big boss, le roi de la forêt, par rapport à nde tokosu 2021? Ouais, na osenga na le roi de la forêt, merci, acontinue koencadre biso ka ndenge asala yango, parce que mokolo nde ayebi nini asalaka na mwana moke. Donc acontinue toujours kopesa biso baidéologie ndenge asalaka toujours, parce que ye nde moto aconcevaka mpena plante, ah, faut kende boye, faut ezonga boye, faut esala boye. Donc Nzambe abatela ye lisusu, abatela na famille na ye mobimba, parce que so famille eza bien, osenti mpe ke le roi mokonzi apesi mpe su makambo bien. Donc mpona bamasa oyo toza bango na kati ya orchestre, bandeko, voilà, to travaille kaka oyo eleki travail eza te, to convaincre encore une fois de plus mokonzi na biso, le roi de la forêt, le big boss Werrason, et puis bafanatique na biso nyonso bazalaka na mokili, partout dans le monde, mpo bulango ekende bien. Puis baconsommer na bafanatique na biso, bazela biso le 12 juin na Zénith de Paris, et puis baconsommer acoustique ya mokonzi, eza déjà na baplateforme nyonso ya téléchargement, bamona acoustique ya le roi de la forêt eza wana. Et puis Sans concurrent, oyo eza titre oyo nasignaki na album formidable, so babeti na bakoka Sans concurrent de Werrason na baplateforme nyonso, baomona mpena nzembo eza wana. Donc 00243 89 89 44 637. Napesi mbote ya trop déjà na Clément Muzolo Gento na Londres, mon ami ya yo yango wana. Namoni bongo Francis Eweta, papa Chansard, Igenzinga Vandu, Dollar Rouge, Idriss Atonda, médecin sapeur, Mamado na Monica, maman sociale, le super de Werrason, Tiero Ngonda, Paola Mbia Vanga Batutu, namoni Moussa Benga ya Tola, namoni Clarisse Lubaki ya Gervais Katende, hein, donc Alex Ntima de Washington, akobosanaka jamais Dunia Safari 3 x 5, Saladin, le tenant du titre qui promet, qui réalise, l'homme à la benz, donc Dadi Nganga le célèbre, Batutu bolinga ngai, Mama Lina Fukiau na Paris, mbote na yo bino tout tout tout, boza ebele na kosisa bino tout te, bocomprendre kaka. Ouais, c'est bon, merci, merci beaucoup, Parfum d'hiver. Moi je dis Hein, moto asuka, Adam Ngumbu, ancêtre Adam Ngumbu, ndeko ya Bretel Ngumbu, géant valable, merci. Ouais, c'est bon, merci. Moi je dis merci vraiment, merci beaucoup à toi, Parfum d'hiver, meilleur chanteur ya mboka na biso Congo. Je dis merci na mdaki na nsima caméra, masa na nga Ose Boga moko boye, cameraman aleki bacameraman tout na kitoko, oleki bacameraman nyonso na kitoko, ngambo na lobi Ose. Je dis encore merci na patron na ngai, boss de boss, John Simon, millionnaire. Patron John Simon, napesi mbote. Motema mama Micheline Misha Mishakoto, napesi mbote na Azmi na Tanzila Dozinique Fatou Nganga la japonaise, napesi mbote soki ozali. Sans oublier Bibiche Kaluba l'américaine, napesi mbote soki oza. Nalobi encore, bosabonner massivement sur notre chaîne Vérité Universelle TV, a toujours actualité sans polémique. So esengi kimia boye, toke kimia, polémique toke polémique. Mais je dis merci à Seigneur Jésus Christ abatelinga kokite place nazalaki, kokoma ti place artiste aza. Napesi ye merci beaucoup, Jésus Christ. Abonnez-vous encore massivement sur notre chaîne. Bye bye, merci beaucoup.